Tusamba. Entsamu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwadia mwanda velela, bika wa kalanga yetu tuka kwa yele mvu, se mwane mwanda velela. Amen. Si. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso abandelaki na banzembo ya bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Toyambi bandeko na biso bapaya na biso oyo balobi na biso toyoki yango. Ndenge tolobaka, biso toza susu na makambo mingi ya koloba te. Bango nde bawutaka mosika, nde bango bayelaka biso makambo ya malamu. Ndenge tolobaka, Tata Simon Kimbangu koko na biso. Bango ye nde aboti ba tata, ba tata baye kobota biso, biso tozali ba koko. Koko azalaka mwana ya mibale. Elakisi ete makambo koko asalaki toyebi yango. Makambo ba papa baza koloba na biso toyebi yango. Moyen ya kobunga ezali te. Ndenge mbuta muntu awuti alobi na biso, ayebi biso. Kasi mbala ya boso tokutana na ye lobi kaka, mais lelo alobi toyebani. Amoni ke makila ya papa Kimbangu eye na ba tata e continuer epa na ba koko. Bongo be bongo te? Elakisi ke asepeli mingi ndenge amoni biso, akuti biso programme monene oyo tosalelaka, ye asepeli nango. That is showing he is very glad to follow the program which he left us. We are accomplishing that. He is very glad. Mpe nga namoni ke aza makasi, asalelaka mpenza na bonzambi, ye mpe abongisi bato ebele, asalisi mpe bato mingi, atongi mpe mingi partout. Yango amoni ke awa na Nkamba mpe akotika biso te. Mpo na nini Nkamba Yelusalemi? Ntango Nkolo Yesu azalaki na mokili, alors likambo oyo ye alobaki, ye akotika moto na nzela te. Limeme oyo ebungaka kino alukaki yango, amoni yango, nde azongisaki limeme wana na nzela. Biso lokola tobunga nzela, ye moko Nkolo Yesu alobi akotinda Molimo Santu mpo limeme wana ya bunga emonana, akota na esika ya elaka. Tozalaki lokola maçon abwakaka libanga, libanga wana abwakaki, atali, atali, ake kolokota yango lisusu, atia yango na fondation. Tina atielaki yango na fondation mpo moto nyonso amonaka libanga wana babwakaka yango, ye a récupérer yango, esimbama na fondation, emonanaka na bato nyonso. Nde biso wana bato mwindo. Tata Kimbangu ntango akufaki, atiki biso bato oyo bazalaki pembeni batala miso na ye, moko ya kokanga, moko ezali komona. Bango nyonso baprofite kosimba nzoto ya Tata Simon Kimbangu. Oyo akokufa elakisi ete aza kotala oyo baza ya kokufa. Oyo ya bomoi nde ezaki kotala nde biso bato tozwa bomoi. Tata Kimbangu abandaki misala na ye, Nkolo Yesu apesaki ye, alobi eza susu Nkamba te, mboka oyo eza susu Nkamba te, ekomi Yelusalemi. Elakisi ke mabota nyonso bakoya na Yelusalemi. Ye moko nde aza kosangisa biso na nkombo ya Nkolo Yesu. Oyo nyonso ba papa baleki awa balobi, bango bakosaka te. Ekosalama. Bosepeli mpe bosepeli te? Mutu na mutu awelela azwa mapamboli na ye. Oyo ezali ke quatrième generation, eza generation ya suka, ya mitano ezali te. Elakisi ete oyo tozosala, Nzambe nde ayebi, azali kotala biso ndenge tomipesi na misala na ye. Tango atikaki biso na Lubumbashi na 51, na 52 ake komonana na Lowa. Kuna nde alobaki Nzambe apesi ye quatre coins du monde. Toza komona ke na prison aza kolata liputa bisika nionso liputa ezaka na quatre coins donc alingaki mokili mobimba. Elakisi ke mokili batu nionso bakoya na Nkamba kozela Nkolo Yesu retour na ye. Yango wana tozo tonga Yeluselemi, tokomi na niveau moko ke memorial, ba koko oyo bakangamaki na ye moko tata Simon Kimbangu. Soki toza ya kolala tolamuka tango ekoki. Likambo ezali ya monene ezali koyela biso, oyo ezali ke mbongwana ezala. Soki mopaya ayeli yo, Yo moto okoyamba ye nayebi te. Mopaya soki ye aye batalaka ye na elongi? Okotala ye wapi? Elakisi ke tolona tobokola bango bayebi nionso wana baye kopesa biso maboko. Bolingi mpe bolingi te. Ngai mpe nazosenga sikoyo na bapaya na biso ete kuna bavandaka kuna bazali baza bakonzi minene, soki balobi likambo bayokelaka ya bango. Biso na rdc na Congo Bakende oyebisa bakonzi ke tosengi kimia. Tolingi bino tolingi te. Biso toyebi boye bien bien ke koko azelaka ba americain baya na Nkamba. Baye be baye te. Omoni bango be omoni bango te. Ah, biso tozelaka kimia ezala, ba americain nde bakopesa biso kimia na, e, na est bitumba esila partout, bitumba ezala lisusu te na mokili mobimba. Nzambe alingi asala likambo na ye. Nzambe akosala likambo moko na mokili banda mokili esalama nano emonana te. Biso fo tozalaka ya kobongama. Mbuta muntu aza na esengo esika azali eh, ayoki. Donc amemi mpe mwana na ye, kombo na ye Ndoyi Simon aza wana. Voilà. Ye mpe alandi lokola papa na ye ndenge azali hein? Aza gentil. Alors makambo oyo tosololi awa, makambo oyo bango balobi vraiment soki esami eke mbangu, nzela efungwami. Meme to soki tosengi train bakosala na bango barai makambo nyonso. Soki tosongi aeroport makambo nyonso kotonga bandako bakosala. O courant ya biso moko bakosala. Basala bebe basala te. Po masolo na biso ekozala lobi, po l'heure eleki lelo, lobi pe bako visiter pe mardi peut-etre bakeyi po ete mokonzi pe akoyamba bango. Toyokani hein? Vote ekomi pembeni ndenge tolobaka. Moninga malamu na ntango nini? Ya pasi. Bobosana te. Toyokani eh? Banzela fo ezala ya kofungwama. Bavote eleka bien, makambo nyonso eleka bien. Bino moko boyebi ndenge tosalelaka. Tozalaka ba opposant te, mais tosalaka mosala ndenge esengeli. Toyokani eh? Mpo na kosukisa likambo, yo mondimi tosala eta. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.